Epelaka kanda mabe soki namoni soki mawa aza esprit mabe. Oh, na nde. Aza esprit mabe. Na parfum moko, robe moko opesa yango na mawa. Ok. Hein? Sikoyo faut que ozwa yango avant po yo opona liboso ya mawa. Ninga libala na ye aza femme mariée. Non, soki libala noko soki libala noko bonga to libala noko bebisa yo moko abongisa libala na ye po mwasi ya libala se respecta mwana mabe na kokota ngo ta. Toza na kati ya mituka wana ndoto te eza histoire vraie. Mbala moko ye tension emati a regle ye selon ye ndenge alobaki. Ok. Ozo comprendre? Ba vie wana na passant na nio. Omoni soki tokokende makambo eza ebele. Soki totanga makambo ebele eza ba souvenir te, eza ba etat oyo alekani na ne. Ozo comprendre? Donc ntina sisa ne bongo nazali na prison. Oyo nakanaki kozala na prison te. C'est vie même te donc likolo ntina likolo eza taille moko. Ok. Ozo comprendre? Tozali komonana yaya azalaki te. Ti totambola tovivaka tozalaka nayebaka te nga azalaka nde yaya. Makambo makambo ya chéri nono eza eza vraiment base te. Comprendre hein? Makambo ya chéri nono eza base te po chéri nono akotikala kolinga mwasi ya théâtre te lokola asalinga nga. Il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Orphelinat Vida soki ayo kota na bandako na bino eza kaka kosala Mathieu 7 comme d'habitude. Bonne année, Noël yango esokomeli biso na corps. Biso baye toza na pays occidentaux toyebi déjà que lero tobimisa déjà ba liste oyo bana na biso baza nango besoin, biloko baa nango besoin. To pense aussi na bana oyo baza na ba parents te. Religion pure et sans tache devant notre Dieu ezali ya koassister ba orphelins, bana oyo bazangi ba parents. Ezali na Jacques 1 27. Soki okosala yango Nzambe akosepela mpe okosepelisa motema na Nzambe. Oza congolais olingaka bana orphelinat vida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien. Nzambe akopambola yo akozongisela yo ebele mpo na nini oye kosoutenir baorphelin. Na boye toyei kosenga na bandeko nyonso na monde entier oyo bayambi biso orphelinat vida na bandako na bino bokanga motema te bosoutenir biso boya na lisungi na bino hésite te tosepelisa bana na biso ensemble na bino na kati orphelinat vida jardin d'Adam esika wapi nyonso ebanda. Ndenge bana na biso bavivaka na ndako, ndenge mpe bana ya vida il faut bavivre. Alors vision na biso ezali ko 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 pousser bato mosusu, ko pousser bato ba aider bato. Donc euh, surtout beaucoup plus ba personnes démunies. Bana oyo asala yango na cadre ya business te, tosengelaka bango ba mbongo na ba bus te, mais na mawa oyo ya moke azozwa na mawa oyo bino souci boza nango mpona kosoutenir bana yango wana nde tozo faire fonctionner eloko oyo. Tomonani le 25 décembre ensemble. Appelle-nous 647 533 43 10. Ko hésiter te kobenga nga, to inviter yo yaka orphelinat Vida to passer un moment agréable avec les orphelins. La gloire sera rendue à notre Dieu. So, Merry Christmas and Happy New Year in advance. Please, brethren, I come for you. I come to you to ask for help because, as you know, we are about, we are getting close to the festival season, especially as we all know, Christmas and New Year. Kids love it because they're expecting presents from their moms, dads, aunties, uncles. You know, they're expecting to have like a turkey for the dinner for Christmas or New Year, you know, all those things. But there's a child somewhere. Vous êtes sur Top Media TV. C'est détail d'infos. La fin avec la série continue toujours dans votre chaîne, c'est pas promo 240. Voilà, nous sommes déjà avec Mama Epela Moto, donc au titre tozani awa tokosolola ebele par rapport ya actualité aussi bilan na ye 2023 oyo, est-ce que eza positif ou négatif parce que Asali mpe na théâtre congolais ebele. Alors euh, topesi bambote ebele na Poupon du Bon na kati ya Canada, mon ami, bambote ebele, c'était mon futur, mon ami euh, Jean-Robert Kalala, le savant de la RDC, la force Kati Motema ya maman biso Nicole, maman na parfaite na Paris, et bambote encore plus na maman na biso Bile Bamuka Fondation tosunga ba veuve na orphelin na bosani te. Jean-Robert Kalala, le savant de la DC, la force Kati Motema ya maman biso Nicole, maman na parfaite na Paris, bambote ebele na bino nyonso tu botala biso aseneti moment. Voilà, topesi mbote epai ya mama Epela Ochichi. Bonne santé na yo, meilleur vœu hein. Merci pareillement. Ochichi mwana mutete na mungala. Ah, mutete na mungala, vrai mungala mutete. Kasi biso tozalaka mutu moko ana mongo. Ana mongo. Eh. OK. Ah, tozalaka ana mongo. Yala ni mwana bona ne a fuma mboloko eh. wa mbeswa. Mboloko te, ngando. Ngando. Kese. Kese. OK. Eh, Mwa biso pe na basaka tolia yango trop. Kese kusu kusu e déranger la grippe oyo. Biso eza épidémie ebeti nga nde fort. Voilà. Mpo ba meilleur vœu na opesa na nani? Ah, ba meilleur vœu na ngai na ba fanatique tout ya mama Epela, ba balinga mama Epela vraiment Nzambe abakisela bino lisusu année ya sika ya bien ya prospérité ya ya ya, ya, ya makambo nyonso ya bien oyo tozo torate na année oyo. Nzambe vraiment apesa biso ba bonne année na bino tout, ba bonne année ebele na yaya José Mampuya, salon José Mampuya na Londres, babi salon José Mampuya asali biso nde omona 10e rue awa Ariane bien bi José Mampuya na C 10e rue, donc oye wana okota olala ndenge olingi. Donc Ariane BNB José Mampuya, donc bambote ebele ba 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 ya José kuta alinga ba fête tabi tina osepela ba fête boye yo koti mbula siko bakisi mbula kala toki na okufa mais tosouhaite kaka po ezali ntango tokomi nango. Donc babonane na bino, ba meilleur vœu, ba meilleur vœu na bino na mama Nicole Sanza Moi, mwasi ya bongisaka loposo mama Epele ezala pepele, mama Nicole Sanza Moi, mwasi ya mongala nkana ekami. Donc bambote ebele ba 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 meilleur vœu na ngai na chéri nono batela intelligent balobi sombe bumbula efasola epasola epanza. Voilà. Donc me rete conférencier na robe. Donc ba meilleur vœu na ngai na bana kinga batu quoi, bana tu ya limité limité. Donc ba meilleur vœu na bino, ba meilleur vœu ebele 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 epai ya Chico Lubanda Bokuma Philippe, babi Chico Lubanda Philippe azali candidat député provincial, azali na na Funa, azalaka ye moko donc candidat futu futu eza kaka Chico Lubanda Bokuma. Donc deux fois maître, ba meilleur vœu na ngai susu ebele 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 vraiment na yo moko parce que opense na ngai lelo vraiment. Merci aussi na Mayele apesaka biso toujours réalisation kitoko. Merci et grand merci aussi à toi MK. Donc meilleur vie na bino nyonso to bandeko botala biso. Je crois bien tokobeta masolo ya 2023. Ochichi kusu kusu dérange fort. Ah, ok, tozo comprendre. Bilan toloba eza positif bien négatif par rapport ya année oyo 2023, nayebi te, par rapport ya baprojet, baidée ozalaki nango, baconception mosusu moko oya na biso. Mpona baconception, la conception ou bien conception? Conception. Conception. Baidée. Baidée na nga tu nazalaki nango, projet même. Baprojet na nga, ndambo esalemi, ndambo esalemi te par rapport bamoyen ndenge esengaki, mais na grâce ya Nzambe, ndenge Nzambe atambwisi biso, en tout cas eke nango bien. No Satan mpe azalaki pembe, mais tosotaki sotaki ye, omeki bien. Ezalaki négatif te, ezalaki positif? Ezalaki négatif te, positif te, ezalaki kaka tantôt plutôt. Neutre. Neutre, voilà. Mais mo bafilme mpe babengisaki bengisaki yo comme d'habitude, banzonzingi ndenge ezalaka, kote oyo bebela babengi yo, kote oyo mpe sp abengi yo. Nabengama te, nabengama. Abengi yo te? Nabengama te, nabengama epai Dinana la douce, la douceur, epai Dinana na epai ya Jérémy Chabani officiel. Ok, mais sikoyo yo moko mituna mpe tas de questions, babengi yo te pourquoi? Na bandeko mosusu ane mobimba eleki, nayebi ke ezalaka mpasi. Non, ezalaka mpasi so ozala te, moso osala te bampiaka, ozo comprendre, otalaki ah nake boulot te, mais soki ono na lar, soki okende boulot te obona. Mais ndunda oyo olonaka na matembele, olonaka ebotaka chaque jour te. Te. Ona mpe bikala tunu oteki. Nayenga nalobi te, soki oza mpiaka oke boulot te, wana oyoka mpasi, mais soki omukia nango. Soki mpena moke wana wana etikaka général lokola nani jekoko nini aza pembeni pene pene. Obateke soki omona naki esu filme naomona retard, vraiment faut nakoma wana epa excellence wana nazobuka talaka wana mpena soso ya mboka natembela nsima ndako. Donc nazozala nzala ebele te. Donc soki mosala ezali, tosesala. Soki babengi yo te, eza pose. Moi, bato mosusu bakendaka kolukela yango bakisi anga, babengaka te, babenga te, fo nakota boye, nakota boye mpo babenganga te. Biso bongo te. Biso toyebi mosala oyo tosalaka, yango nde ebengisaka biso. Donc sa mosala, babenganga te. Donc seke na barole na bacasting na bango basalaki, bazoyiba espace na nga te. Fallait batia film moko neti ya Jackie ya Vandam mpona ya kojouer bato. Siko bo casting wana eza te, moye mpenga na eza te. Alors naza nanga kimia. Voilà. Merci bien, Maman Epela. Alors, ndeko na yo, videlo, azoleka na ba épreuve oyo olekaka même, hein? Ya trois fois ya mbasu ye sikoyo mpe ekomeli ye. Est ce que ozwi ntango kokende otala ndeko na yo videlo Charlie? Nazwi temps te. Pourquoi? Nazwi temps te, naza makambo mosusu naosala. Olandela na makambo ya Jekoko mpo ye aza candidat na biso na provincial, aza numéro 340, 343, Jekoko Mulumba. Tokotaki na studio, toyembeli mwa chant. Donc faut tosala baclip, tobeta baconcert ya campagne. Donc c'est ça osali ke non, nazwa temps te. Mais so ozwi temps otala? So azwi temps na otala ye, lokola campagne esila nango bientôt wana, so nazwi temps na otala ye. Andeko na nga, na osouhaite kaka bonne guérison, Nzambe asunga ya bika, parce que ezaka maladie biso tobelabela yango. Soki azolandelaka traitement bien et surtout alanda na hôpital, parce que ndeko na biso mpe tono awutaki kobelaka mbasu, ye mpe abimaki, mais abengi nga abi: "Non, non, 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 nzoto ya bien te, ezongisu ndeko panzi pema." Nga famille ezongaka na hôpital na bi ekobosala nga soni. Maladi baokela yango soni te, po so okufi, bato nyonso babaka akufi na maladi nini, po maladi ezala deja liwa. Même moto aya te na devant ebemba te, nabelaki nini te, po akufi brusque, ça va, mais kaka abelaki nini o. Donc une fois déjà oza malade, bato baoyebaka okokufa. Alors kobenda te, vraiment okende na hôpital, basoigne. Donc Nzambe asunga bango na nini, vraiment ndenge ezosila, bazwa guérison ya bien. Voilà, merci, ça c'est bien. Et puis là, Chichi, alors, tout le monde, là, il y a arrestation, en fait, nini leki, autrement, le dans les réseaux sociaux, que chéri, non, non, oyo mo bengaka, azali bongo papa, pa na yo. En fait, nini oyo elekaki? Te, omoni makambo ya chéri nono eza vraiment basé te, comprendre, hein? Makambo ya chéri nono eza basé te, po chéri nono akotikala kolinga mwasi ya théâtre te loko asalinganga, comprendre. Eza sikoyo baerreur, ezalaki erreur, mais tolongoli yango parce que nga na forte. Chéri nono alingaki te, balingaki. Wana vraiment nde nalobi tolongoli yango na po chéri nono tokotanga te na makambo to wana, eza privé. Oza comprendre nayebi te soki oza na bakoma mibali mosusu ya bata théâtre. Ezali ngo. Ozali oyoka yango mpe bato bango na TV. Aya yo ndoko. Nga soki nakumisa yango parce que eza yanga, yango eza yanga, parce que nayebi eza yanga, yanga moko. Yo ntango nini ya yo oza nango ya kobatama mo ntanga eza te. Alors soki tozosala émission, tozosala na nga, soki nga nalobi koma chéri nono, ekodérange moto te, po yango kaka nde komona obwaka yango nde miyi bakombo nyonso. Mais soki oza sire na mobali na yo, tika ye nano mpe nano mosuki bameke nano oyeba. Bameka mobali na nga? Oyeba nano soki Te, mbanda te, nazanga mbanda, azanga mbanda, azanga mbanda, nazanga mbanda epela nga azala fidèle. Aza fidèle, donc nakotika ye, nakotika taka, natikaka ye te, natikaka bon, natikaki ye te ndenge nayebi. Natikaki ye, navanda na prison, natikaki, nabeta so ye une semaine na prison. Natikaki aotamba na telefone na ngai moko, otamba makambo nyonso, aokolala libala moreto consommation na robe babi iyongi toujours biso na ifengo na nzoto pete. Donc wana makambo ya chéri nono vraiment. Explication moke ya fete esalemaki ndenge nini? Non, non. Moto bozotanga na nkombo wana aza innocente, bocréer histoire. Soki tokocréer yango na bi, omoni, soki tokocréer makambo eza ebele, soki totanga makambo ebele, eza basouvenir te, eza baetat nga nalekani na ne, ozo comprendre. Nde ntina sisa ne bongo nazalaki na prison oyo nakanaki kozala na prison te. Ozo comprendre? Soki totangaki nkombo na ye, parce que ye azalaki moto bautilisaki, oyo bapesaki ye mbongo mpo akosala, azwa nga. Ye abimisaki azala innocente. Kozala innocente eza ndenge nini? Fo soda azoloba oyo mama nde tokangi ye. Nga aza na tournage, nazalaki en plein tournage mpo ba Marie Jeanne. Nalongoli bilamba na nga na kauka, nalati bilamba mosusu mpona tourne. Avant nakende tournage wana, ndeko mwasi Bijou nanga nabenga ngai 2 jours avant, tokutana lelo, rate naza ya matanga, tokutana lobi. Ye moko moto azobenga nga, ye moko moto azoratisa yango. Sikoyo ekomi le jour wana na tournage, abi ngai naza na tournage na kauka, so likambo yango ezali, yaka pene na kauka tosolola. Ye avire mama na Victoire oyo toyaka na Victoire. Ntango deja na sika longo bilamba, naza boye na plateau avec action, telefone esone, bazwi telefone, nasololi, nga nakende kaka mbango. Babinaka tokende kaka mbango bongo ya lisolo yango, oyeba yango tobenge deya 2 jours avant. Nazo tozaka likambo oyo ya show, nayeba yango, nazwi mama nanga, natiki na bambongo na bacarte tout, nazwi kaka telefone. Bazwi 2000 francs, bapesi ngai, afuti transport moto, nakomi na Victoire. Oyo te, nakuti avandi na station, aomela eloko nalingaka. Ozo comprendre? Namoni abimi, aye likambo oyo te, tokoma kaka na Wileri. Donc ayebaki destination, nzela nde tokende, po koma pa tokoki kosala na Victoire po mema ti na Wileri. Donc amema na Wileri parce que ayebaki eloko ezokende na Wileri, ayebaki na Wileri tokekutana motu kingandi. Ozo comprendre? En même temps nga nazala na Kini, bazo koluka ngai, olie batinga ata nini, babengaka nini, invitation, convocation, invitation na convocation, bakotinela nga, batindi te, mais baoluka nga na avis de recherche. Nabomi motu te, nayibaka te, nabimbi te, avis de recherche na kati ya Kini, baoluka nga bongo. Sikoyo soki oyeke no enlèvement, oyebi ke nazali sage. Ntango tokende na bei mpo tokende nzambo na chéri nono, ye aleki akima, ye bakotaka Savubu, nga nakoti Kauka. Ntango tokei, tokomi wana, tovandi boye, abino tofi tokomaka ntina 55. Ntango tokomi na 55, omela nini? Ya tuni ngabi, ah, bijour na baposa omela te, me bapesanga bière. Ocomprendre? Atieli te mwana boyo na ye bière, ye azomelaka oyo aza komela bana na station mpe esilaki te. Abi boyo na ye bière, moto ake kozwa bière kutu na ye te. Tomoza bato basoda balingi biso na tenisi esili bon. Olongo mama epela ti oluka avis de recherche. Avis de recherche ya nini? Ote koza calme, bobino ba bastar, makambo na bino, so ozosala panique, bato bakolinga bayeba likambo eza calme. Tozoluka Bijou azaki na, toluka kaka yo mama epela, avis de recherche. Balakisi nga papier, sikoyo natangi, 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 nango nakoma place ya motif, babipesa totangela yo. Bango batangeli nga, bipapapapa, baoluka oyo batangeli nga, kona moto akangisi nga te, azolukanga te. Papi Bijou yeyaki na nga a mpo na boye, mama babi mwa mwasi asali nga boye mpo na nini? Ozo comprendre? Na bango obetela eza nga navivaki yango. Ozo comprendre? Navivaki yango parce que lelo oyo bato tu baa mike, mais ntango tobanda théâtre na bango, tozalaki bajeune fille, biso nyonso tu tozoleka bila mikuse, tokokutana banzela, yaya azali te, biso mpe tona mangwele. Nalata yango makasi lelo, boyebi te, nana nzoto abie makasi bongo na makolo abie na olitonga ete koekonda na se evima likolo te, donc likolo ntina likolo ebia tai moko. Ozo comprendre? Tozali komonana, yaya azalaki te, ti toyotambola, tovivaka, tozalaka, nayebaka te nga azalaka nde yaya. Mofolo bando boyanga yaya de plore. Voilà, tokokota wana. Tokokota wana te. Sikoyo tozokende na sikoyo ntango basoda batuni, babi si oza wana, tozala nanu quelque part bongo, tolongo na bar wana, toki na bar mosusu, toki na bar mosusu, okopesa biso 500 $. Bongo to biso moto afundi yo 500 $, nga mbongo te, na mbongo te, natamboli na saki te, nape nape 500 $. Likambo nini nasali? Likambo nasali tonga nayebi te. Ah ok, fanda, okende, okende prison. Sikoyo epesi ndeko panique, abandi kosala appel, abandi kobenga bato nyonso tu bazala alerte ke bakangi nga mpe nazwi bango telefone. Biso chéri nono, chéri nono nde naza. En tout cas bakangi ngai na vie de recherche, nayebi te. Bato yango babimi kaka boye, babi tokende parquet ya Gomba. Aisili donc Parce que na masolo ya mbongo, ndenge oyebaki ke Bijou la Reine? Basoda, basoldat nde ezali te, nde azali te. Le jour oyo basoldat bazolinga, baopesa bango cope wana mpo baya baluka artiste wana, sikoyo bazali na mwana mwasi na bango wana, mwana mwasi na bango mwana ndeko na ngai propre, epe amwana Kingabwa. Sikoyo ntango bavandi baosola masolo, soki batangaka kombo na ngai, nayebisaka kaka le même butu, epe ana nimero na ngai, ngai abenga ngai, kayebisi ngai: "Tantine, tala boye." Ozo comprendre? Ti baosolola mpe babembenga bango nkombo, ye nayeba eza te. Alelobi nango, nayebaki makambo wana, moto asali makambo wana Kingali, bazalaki ye payebi yango. Sikoyo bapolisier balobi soki oza na mona te, toyokende. Tomati mpe na taxi, ngati tokotisa mpe na ye oyo fa basika nga, naokende ntina suka mpe moto apesa sango ya bien. Oye moto abenga nga, naomona moto mosusu, namona ye. Ozo comprendre? Toye kokoma, tokomi na parquet. Ntango toyei tokɔta na parquet, babi bayebisika sikoyo: "Mais camarade no boza na ye, ayebi moto akangisaki yo wana, ozoyebisa ye te, yebisa moto akangisa ye, akangisi ye." Toza na kati ya mituka wana, ndoto te, eza histoire vrai. Mbala moko ye tension emati, arrêter ye selon ye ndenge alobaki. Ozo comprendre? Bavie wana nga na passant na nio, eza ba mauvais temps na nga na juillet. Juillet eza ntango nga nabotama, nga nabotama na juillet, 20 juillet. Sikoyo bazwi ngai ba le 7 juillet, bazwi nga vendredi, parce que mituka makala eyaka samedi. Donc ntango nakokoma kaka lelo vendredi, nalali lobi, nasambi mpe te, lobi kaka mituka eyamba mwa bamape nga nake prison. Ezali bongo. Heureusement que 343 Jokoko Mulumba, excellence vice gouverneur, député provincial, azalaka na biso. Eza te famille de bimisa te? Même famille te, non, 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 babimisaka ndenge. Mais lisolo ya koswana na chéri nono eyaki ndenge nini? Tolinga toyebaka. Nakomina ndenge te, omoni koma obali yango eza cher, aluya mpe bogar, comprendre nga mona nasenga nabetaka masolo na ye, nakobeta na public te, ye ata tiele mbongo azwango te mpo aza ziara alia mwa. Motu ezotanga, aza femme mariée, ana mobali. Aza femme mariée, andimai kokɔta na makambo wana, andimai kokɔta na makambo wana parce que mokolo nasalaki mission, babinanga eza na ngambi te, eza na ngambi, numéro lingandi te. Camarade na nga nazalaka na numéro na ye lingandi. Ozo comprendre? Alemba moko, bazwi numéro na ye, babengi ye, asali transmission mpo bazwanga. Ozo comprendre nde likambo eza déjà osempele te, likambo te osali yango na tu es conscient, na oyeba na oyeba te, mais osali yango na oyebaki, oyebaki, donc oza mama trahison. Nazolobaka makambo ya ndako ya libala, kaka olingi obebisela moninga libala na ye, aza femme mariée. Non, soki libala, soki libala no ekobonga to libala no ekobebisa, yo moko abongisa libala na ye, po mwasi ya libala se respecta. Mama ndenge na kokotango ta, yo bakotango te. Donc so olingaka moninga na nde, tolobaka tolinganaka na théâtre te, tolinganaka te, po so tolinganaka ongai ba a motu na ngai mama nde eza sote, eza boye, asa femme mariée. Biso tolinga libala, toliaki, tomelaki, fo batela oyo wana eza susu mo ezalaki liboso te, fo batela. Nazobaya makambo ebimi ke asengi. Nabi ono soki mama kobeta liswa lokuta te, soki mama soki bata tete, po nga nde nalakisi bango ye mpe aza artiste, azaka artiste ya star. Akobeta kuna masolo na bango te, boso abeti masolo na bango, so akutana mana par hasard, c'est par moi bakoya koinvente likambo. Tala wana nani wana mobali na nga mona kota na mambo yango. Ozo comprendre? Soki azali, soki azali mobali mabe, peut-être nde alalembaka le jour wana, atiki wana, kenda esisa makambo na ye, mais atikala kolemba te. Chaque jour nazali na makala, ayaka chaque jour, ayaka ntongo. Magistrat na bi oza na mobali, ayaka chaque jour, azala présent na parquet. Ozo comprendre? Donc nayebi te nakoloba ni mpo na ye, totika yo nga nde. Mokoyebisa ndeko Bijou la Reine nini aotala sele tilema? Nakoyebisa ye Soki oboyi moko, koboya nyonso te. C'est-à-dire? Kasi eza nde balobeli lisasi ezala bongo, faut développer ti. So bapesi yo eh, question, faut bapena na réponse. Mais ah, faut compliqué. Kasi ezosala faut complication ezala na kati. Mpo moto ase distinguer. Soki oboyi moko, so oboya nyonso. Morote kozo yango nde makambo. Donc euh, soki aboyi alangani yango to andimi yango te mpe aza mwana mokie, c'est bon. Mais Nzambe aza Nzambe, ayebi moto aloba vérité na lokuta. Ozo comprendre? Ah. Voilà. Toleki na epai wapi oyo lelo mpe susu tomoni na bareseau sociaux audio tobima lobi ya mama na biso azali na mikili ya poto, apesaki bino bilamba, akabelaki bino, yaki na nzela ya ndeko Barcelone, robe et puis chaussure noir, parfum. Esali bino mwa désarroi na ndeko na yo Maugi Vule. En fait, histoire yango eleki ndenge nini? Tomoni bato bakomo beta yango na ndenge na bango, ndenge na bango. Biso babe ezaki mama Epela asepelaki na robe oyo bapesi Mao, nde aexige kaka il faut azwa wana. Mao mpe aboyi kozwa oyo yo olingaki ozwa. Alors parfum eke mpe mosusu aweleli parfum mpo ezalaki moko. Donc eke na mwa désarroi na kati bino na bino. Nayebi te elekaki ndeni lisolo oyo. Soki mama atindi audio, abi Epela kanga motema, prochainement akotindela yo mpe bilamba na yo. Eza kaka mpasi mpe mawa. Ezali masa mwa boye, toyebani nayo na liloba epa prophète Konde. Donc so natie deya prophète Konde Paul Dominique, tata na biso, ayebi ngai, ayebi ye. Donc nakoki kokende na lokuta te, vomi wana basembo. Ozo comprendre? Nga azalaki na hôpital, abela, tension emataki, telefone esone, ndeko na nga wana po tobengelaka na ye mwana tata. Telefone esone, ah, ndenge mwana tata nga abi na bokobisaki na malade mpo na olembisa ye esprit, mpo ye mpe nayebi azobela. Ozo comprendre? Ngabi te, naobenda, naza bien. Abi ah, biloko oyo ye eza deux robes na sandale atieli yo na parfum moko, robe moko opesa yango na Mao. Sikoyo faut que ozwa yango avant mpo yo opona liboso ya Mao. So natali na telefone na ye, na Mao te. Natali, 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 naluki, nabengi ndeko moko. Ah, nayebisi pardon, ebengi, apesaka numero ya Chechu mpo naozanga numero ne awa. Apesi nga numero na ye, nabengi ye na hôpital. Ndenge nini obia nakoki kotika mwana classe? Nga mpe nazoluka adresse ya fille yango awuti poto, place azovanda Barcelone, place azovanda nayebi te, nayebi te, mais naza numero ya na ye. Ngabi bon, ça va, soki okopesa nga numero ya na ye, nabenga ye mpo nga nakende kozwa, mpo na ndenge balobi que non, faut nga nakende kozwa liboso mpo napona. Mais robe yango ezaka modèle moko, eloko ekaboli ezaka bacouleur. Ozo comprendre? Eloko ekaboli oyo ezaka couleur, couleur yango mpe nini? Orange na moko eza pembe. Sikoyo momo yango abenganga bi en tout cas naozwa ye te. Soki oza na numero ya Mao, tindela nga. Abi te, mo wana kini luka numero na ekuna kini. Momo tozala mibi yango te mpo koya nata na bilamba mosusu atindelanga na ayaka na yango, ye moko ayopesa nga. Likambo yango, explication yango epianga na kanda mabe, epianga kanda mabe. Soki namoni soki mawa aza esprit mabe. Aza esprit mabe mpo nga ne tozwa na telefone, tozwa na momi wana te. Nabina Mao oyo nga mpe nazoluka, nakende kozwa, tozosola ne na telefone. Nde ezalaka telefone mosusu bozosola, obomba baaudio. Nga bise oyo te, nga mpe nayisi nga napona liboso na yo. Nga mpe nasi naponaki na ozwa oyo ya orange blanc wana, mpo naza na babilamba, barobe mingi ya pembe. Nga nga nazwa orange blanc wana. Nga bi orange oyo mpona liboso na nga te. Nga nde balobi faut napona liboso. Donc eloko ebomi ezaki nga nde faut napona liboso. Mais peut-être mama abengaki mpe ndeko mama po ayebisaki ye ye papona liboso kuna, mpe abengi mpe mpona moto. Sikoyo ye lokola moni, ye lokola moni ndenge wana, nayebi te yango. Sikoyo nga alobaki, nga bi ah, Se momie na nga tia biso na confusion. Bozi ndima na nga mabe mpe selmaki nga biseke momie na nga tia biso na confusion. Est ce que bilamba wana yango nde eza elamba ya suka oyo kokanga valise na nga etonda? Olinga kobala nga sikoyo mabe yango wana? Oyoki yango? Nabi est ce que bilamba oyo bakotia biso nango na confusion? Est ce que eza elamba ya suka oyo kokanga valise na nga etonda te? Mpe nga nano bilamba yango na kati ya ndako na nga na mpenza nayebi te. Wana eza audio otindelaki? Nasololi na Mao, natindeli yo audio te, nasoli na Mao. Ngabi si c'est comme ça, yo loba na yo, yo zwa na yo kaka, nga nazela mbala nsima ntango akoya, akoyela nga kaka bilamba, mpo nga naani moto aforme elamba moto ekolengisa nga na bandi na malata lelo te. Oza comprendre? Na bandi na malata lelo te, nakala so photo oyo Mao alata elamba na nga na Kasumbalesa. Toke Kasumbalesa na butu, tokomi, babengi nga na nzela, mama epela ya tele ya totongola elamba. Akoya yango azalaki kotonga na Tchétchérie na Éthiopie. Ntango amoni poli elamba na poli, atongeli nga mama libaya pa. Mais mokolo tokola koke pa gouverneur ya Kasumbalesa, mama asengaki yango, alati yango na nzoto, yango tokende nango. Na motongo bena mama bilamba fort, nga elamba nga mpe so tonga bi okomisala koto na sapologue, mpo nazalaka deya mama wemba. Oza comprendre? Nazalaka deya, babenga deya mama wemba, mama forme. Oza comprendre? Nga bisiko elamba oyo eza na ndenge nini oyo bakotia biso mbai na confusion, komika yo fo pona nga, fo na pona yo, fo pona nga na pona. Soki bongo, bon, zwa yango, zwa na yango. Mama wana kotinda audio atindaki lelo. Bon, mika sungaka na telefone, donc toyoka audio. Mois prochain na opesa mpe epela kotungisama na mpe aza na ndeko na me message na ye choke nga makasi. Me mobali na ntango ayoki oyola mpe akozala mwasi na mobali abike aza lesbienne te, mais nde na kotika ba voice ya boye mpenza esali nga, ederange nga makana, nayoka mpasi boye te. Bon, nga na mokristo wana nga na ye na kanda te, mais en tout cas esali nga wana na biso vo ezolenga. Donc alobeli nga voice, donc na motema moko ayebi ke nga awa nasalaka te, naza na problème ya likolo, na obela. Namoni ke Barcelone asombeli bato mosusu biloko, asombeli bino te. Na bunda nayebi mpe na quel moyen te nakende osomba biloko wana. Ah, namona nga na Barcelone mpena bato wana baza kuna lokola bino Barcelone asomba biloko te. Nakei na miso ya Barcelone, nabi nasomba biloko, eza cadeau surprise. Mais message epe natikeli nga na bombi yango vie na nga mobimba. Nayebi eta na nga ke nazosouffrir, likolo ezoderange nga makasi. Problème eza te, nayebisi Barcelone napesa yo parfum na deux robe na sandale, epela ozwa mbala nsima. Voilà, oyoki? Omoni maloba nga nabangi na ye na bino, soki bongo azwa bilamba, yo zwa, nga nazele mbala koya nde naloba na maloba na ti. Nde wa abandeli yango ti ayebisi Barcelone apesa yo, zwa. Eske ova na ye comprendre? Mpo nga nalobaki na ye, nabi wango nayebi vosangoka lelo atindaki yango Mao. Mao akomisaki epa na nga te. Meme message ayesi yebisa epela, Mao ayebisi yango te. Pourquoi fana yebisa nga? Tokutani na Mao na Bandal, nga naokende tournage, ye mpe okende kozwa bilamba, nga aza lipa moto na benge Mao, topesani mbote. Nga nakei na tournage, nafandi na nga Mao, ndenge ozwi biloko yango, ozwi biloko yango. Nabi yo te, nazwi biloko yango, nayo naopesa yo te. Mpo napesa yo, benga nanu momo ya poto. Après nsima yango wana aloba bongo, napesa yo. Soki ayebisanga, alakisanga ata voice, nesanga bien. Donc namonaki yango ekomi, nayebaka lelo. Donc namoni lokola atie biso na confusion. Yo boye, yo zwa oyo, yo zwa oyo, est ce que eza sens? Maintenant, audio nini yo otindaki à part oyo toloba? Mais fallait pesa yo. Oyo nasalelaki audio te. Ebimi lokola neti kilesbienne. Lesbienne na kati wana, lesbienne te. Natika kolala mwasi moko te, nayebi biso lelo vérité. Natika ozala lesbienne te. Oyo abiki ezalaka mwasi mobali na ye to azalaka mwasi na ye ya kolatisa bato kaka lesbienne mpo boye nde oyebi te. Bato basalaka mpe balesbienne bavivaka bien, omonaka te, toye oyebi te. Te, na poto baza kutu ebele. Mais bazozala balare, baosala yango bavie. Na Kini mpe ebele baobi. Soki angala naboyaka yango, soki ozaka ngala kosala yango, ezalaka elengi te, osala te. Toboyaka nde lifelo nde. Lifelo mona okotela moninga, yo okokota lifelo na place nanga to Nzambe akoloba bango lokola yo olinga epela mingi, lokola azali lesbien, yo ya kokotela lifelo ya pema libanda mpo olinga yanga mingi. Yo oboyela nga te, tika nga nakende nzela na nga. Nzambe moto ayebi ndenge atambola nga. Eza deux chemin, moto akopona nzela na ye. Bokomisa likambo nyonso lesbienne. Esala nini? Lesbienne esala nini? Mobali yango esala nini? Eyo makambo, e makambo. Voilà, okoyebisa ndeko na mao nini? Po audio wana ezalaki secret ya bino na bino, ebimi ndenge nini? Mama wana moto abimisi, est ce que En tout cas nayebi te moto abimisi audio wana. Eza mao, parce que nga nayoki yango epa na yo. Mama wana soki atindelaki ngai audio, nde nanga nayoka yango. Ozo comprendre? Atindelaki nga te, atindeli mao yebisa Epela, mais ye atikali koyebisa nga te. Alobi nanga nabenga na poto, namoni yango louche. Nabi nga mpe naza Epela po etu na Epela. Soki ayokelaki nga maa mpo kotindela nga elamba moko, seke nga nazalaka na elamba te. Mais namoni oza na mwa kanda vraiment mwa makasi, parce que koloba déjà ke bamao biso tosalaki bango bazala ndenge mafula ekomoti. Na ndenge bashikishe kuyeneti abongo te, bafula ya motu oyi te, bafula ya motu te. Nayebi kotanga mwa komona ebele. Akasi ngai ti wana bafilme ni rappele. Na rappele ta, na rappele ndeni ye moko ayebi ntango akota na shikishe kuyeneti, akazwi mwana ngai ti nga so bapesi yo nga fo bima. Po eza na voix autoritaire. Voilà. Oyebisi nini asali? Nayebisi ngo te, nayebisi alata bilamba, alata bilamba, alata baparfum, alata, apakola basandala, akende nango place alinga denda. Nga nayaka mama Wemba, idéologie toujours kitendi. Kanda yango makasi. Naa na kanda parce que tosololaki na ye moto, tosolola boye, nakodeplace mpe na mo okoprotege na kaka ndeko na nga. Comment okozwa mbala moko na avantage? Parce que okoma deya kowelela, ozo comprendre? Eprome kaka okoma deya kowelela, po ntango na explike to babangi nga na pona liboso, ye olobi nga te, babangi nga na pona liboso eza sandale na parfum. Ye mama oliki fianfita alozwi makambo ndenge wana, osala ko transmettre. Sikoyo lokola nalobaki bapesa yango olata, bapesi olata, sikoyo bima nango. Ozomona sikoyo, donc eza motema mabe. Oyebisa mama wana nini sikoyo? Nayebisi rien, nayebisi rien. Lokola aza na kanda, abomba ebu na motema, abomba ngo. Moi je m'en fous, je passe. Ok, mais kote wana mpe Bon, ata soki ayelela nango, asubi bilamba te. Kote wana ayeli subi bilamba? Ayelela te, toyelaka te, mpo mobele ya boye, soki ayebi ngai yango latisa ngai mobele, bato koyemta latisa nga. Bon, mpe José Mampuya aloba ndenge Yango eloko esali mwa mpasi na Therese ya Anna Chika, esali mpasi na Gabriel. Lobi tozalaki na bango dans une émission, balobi: mais comment bamama mikolo bokowelela bilamba ya kolata, bilamba yango mpe ya ndenge ya ndenge nini? C'est une question bango mpe batunaki. Nini mpona bilamba? Namonaki elamba te, namonaka na foto. Ye moto amona bilamba, moto awelela, ozo comprendre? Osoyaki nango dans le calme wana. Nayebi ke yo olataka na basapatu mingi, olataka na bamokoto, yo olinga basandale te. Mpo nga nalinga basandale, nga na biso nga alataka sandale te. Donc makolo na ngambo wana na sandale ekobonga te, kaka ndenge eza boye, nde ozomona makolo boye na sandale bako yango wana mpe nalati sandale. Oyo makolo ya sandale te. Namoni azowelela yango, nabaki bon, zwa mpo ezokende biso mpo tokabwana. Ala tokabwana mpe kaka kokabwana mpe eza mabe te. Tomoke na suka. Lelo phénomène oyo ebimeli biso mingi ekomi artiste etanga age na yo na télévision. Toboyi ba age oyo bajoueur bazalaka nango na terrain. Kibonge ana 77 ans, abeti masolo ya Nayebisa yo, lokola eza deya masolo ya bajoueur na terrain, tomona mpasi te. Omoni na cimetière, avocat azalaka te. Ocomprendre? Na coin wana batiaka age ya motu fixe na baboti na ye. Tozela ti tomona ba age bakodesine na croix. Soki moto akufi? Oboye moto apesaka age ya bajoueur. Natika biso, nayebi so botika kotuna age. Tozela kaka mpo na cimetière avocat azalaka te oyo akosamba ke batie oyo date na ye te. Te, baboti na ye bato bakotya date: mwana na biso abotamaka mokolo tel, akomi mokolo tel. Yaka baboti. Tozali na Gabi lobi, abi otangi ye, bozali série moko. Te, nalobi, nalobi Moko abi non non, nabi Epela, yo oza mokolo na ye, obandi mosala théâtre na 88, ndenge yo moko olobaki. Bango na 88, yo ndenge aza na ya Gabi na 88, asali anguluma, anguluma aza nini, ndele te. Gabi ala nini, ndele te. Je dois série 7. Tika aza mindele na ngai yango, tala loboko na ngai yango. Tala loboko, tala loboko na ngai. Loboko na ngai yango. Tala mindele na ngai yango. Nabetaka tatu te mpo emonanaka te te yango mindele mpena mobutu abetaka abetanga abetanga na. Mpo ezwaka na tonga coronavirus. Nga azwaka. Kolobela te. Mais oza quand même mokolo ya Gabriel. Na mokolo ne te. Na mokolo ne te nakozala nakondimaki mokolo na makasi bongo ta. Nakondimaki mokolo te. Ntango ngai nazokende kobanda na 88 wana bango bazali wapi? Bazali kokende classe. Omoni okozala mokolo ya obandi eloko wana te. Mais mwana moke moto abandaki yango. Yo mpo oyo bato ebele bayokota na théâtre na kimokolo. Ozo comprendre? Bato babandi théâtre na ba 12 ans, ba 18 ans, soki otuni mama Shako ba mama Shako wana bandi théâtre na mwana moke tiako mokolo. Ba mama Linga, ba mama Miss Mongo, ba mama bana mike bandi théâtre. Ti bakomi mikolo. Eza kaka ngai epela. Nabandi théâtre moke na okoka makala. Melongi mpo na miselongi ya ba mama. Na nazo jouer mama mama ya Jani. Nazo jouer mama ya bango ba mikolo. Ozo comprendre? Nazali te na biso ndenge oyo epela boye na joue nango mama epela. Est-ce que okoki kotisa sila na makambo no ndenge nini? Nakoki sila makambo na ngo. Age moko na sila. Non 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 non. Bino bino boza bino yo oza mokolo. Nga na mokolo na bango nyonso nga nde mama na bango. Babi oza mokolo ya sila yo age mona sila te. Eza problème te nga nakoti sila makambo na nga te. Natangi sila na makambo na nga te. Ba question ya bino bopozaka bato boyaka nango bowuta nango déjà ke non oyo kotuna nga question ya sila nga mama age ya sila nayebi te mpo ye aza na simba nga na na chic choc lenge. Ozo comprendre? Tokutanaki na nzela mosala. Bondeni ya Gabi oyebi? Ya Gabi nayebi te nalobaki nayebi age na te nalobaki après près. Nga na mokolo na ye te ye pa mokolo na nga te. Nga na nga ba fo ba na bien. Voilà. Ye aza ya na nga te, nga pe na ya na ye te, na pe leki te pa leki na nga te. Donc boza même âge. Toza même âge biso nyonso tu. Siko pourquoi bango balingi alaka mama na bango? Ozo ye azaka nga aza mama na bango. Est-ce que ata na nzela mpenza bato bakotelemisa biso na nzela te balobaka non ya solo vraiment bato batalaka bien. Oyo batalaka mpenza batali yo bango babisi âge baza te. Mais kasi yango ya ya na alobi Therese alobi yo olobi ke bango na mama top baza mikolo. Te. Yo oza soki moto aboyi na ye. Soki mama Therese aboyi aza mokolo totika ti. Totika ko moteke tomema makambo moko ekozwa biso temps. Faut batala bilongi na biso, bilongi na biso ekokana j'espère. Bilongi ya nani elakisa ya mokolo. Nani elakisa ya mokolo botala. Botala. Tomema ba perruque biso surtout tovandi comme ça botala bilongi ya bana mike na ya mikolo. Ye batalaka ki mokolo na sali mpeka to na sa jeune to batalela yango kote. Bana fana kote balakisaka ki mokolo. Et puis alobi une chose ntango yo bandi kobina na Pepe Kale joli bébé boza na bango ensemble kuna yo danseuse ye azali na mwana moke azotala bino na te bakokende classe eposusi wana te oye lisusu na chic choc danseuse alokomi comédienne. Mais oui. Se kobanda kala. Nabanda kala te, nabanda kala na bango, mais naza mokolo na bango na théâtre, na mokolo na bango na âge te. Naza mokolo na bango na théâtre. Na mokolo na bango na âge te. Po toya série 7. Bo série 7 ti tokoma série 8 na ba 8 kuna bena ko balosa art. Naza déjà plus de 10. Nakokende na ba 15 na kobanda mpo na ba théâtre na kati église. Ozo comprendre? Na 88. Na kati église. Ozo comprendre? Ti na kuli communion. Bona wite lepo bato nyonso bakoma kolela kimokolo. Ngai na na témoin te na plenia te. Moko mosusu na ozali ba témoin na nga bolela. Ntango biso yena o petit na nga o regrette ntango tobenga nga mama na oto ya na. Sikoyo bango ba qualifier mokolo par rapport à nini? Par rapport esprit na boulot. Ndenge otyaka ba te babulo kaka moi ntango bango nazwaka ya kimama esenga fo nabenda expression ya kimama. Ozo comprendre? Mais bango mpe bazwaka ba jeune mama batiaka expression ba jeune mama. Ozo comprendre? Alors bazwa bango batia bango bajoue role ya mama epela tomona bango mbala moko. Tolamukaka na ntongo tokotaka na bandako tokenda kotalana na ndako avant moto alataka tia bote. Nini? Oyoki. Olobi nini? Oyoki. Bandela yango. Te oyoka. Otiaka diffusion. Bobandi na ntongo obeta nanga porte. Okuti nga na okomela ndako na osukula na sukol te na pako maquillage total nga. Ozwi photo, talaka na elongi, za photo, talaka na mokongo, za photo. Kotala oza mabe te, bebi talatala nde mabe ya sike moroto kosoma se na robot. Mais si totali bien, boza bacollègue. Toza bacollègue. L'amitié aussi n'a pas d'âge. L'amitié n'a pas d'âge, oui. Mais sikoyo mama ba âge yango ye ndenge nini? Bongo na bayaya komikitisa bo misusu, nayebi te âge mpona nini. Nayebi te mpona kita âge te. Âge oyo nga naza nango yango wana, mpo le 20 juillet nazali na prison, nakokisaki mbula, nakokisaki mbula na prison. Naloba te mpo baleki na nga balobaka nga aza leki na bango. Ah te, fo bango batikaka na même moral oyo balinga na ya na bango. Terrain jour nakokisa mbula, kangaka date na biso lelo, le 20 juillet. Belelanga mpenza, souhaite nga joyeux anniversaire. Kota tanga na TikTok bien na nini, batiaka ba age wana, omona age na ngai obima wana, oye mpe souhaite nga. Yango nakokosa mpo nazwa nini? Po tozonga te, tokenda na avant marche, tokenda 2024. Nanga tika lisusu leki, ata so ozali leki, okomi na 2024, obakisi age te. Tokende, moto azonga nsima liboso ya te, sosi tokende. Voilà, mais ozwa bena baleki no normal ya théâtre? Oui, ebele. Banani? Ebele, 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 ebele. Na otanga bakombo bato te mpo epesa polémique. Natanga bakombo na bango, oza comprendre? Ata nde natanga kombo ya Therese ya, natanga kombo ya nani mpo journaliste atunanga bakombo na bango. Soki anga mobona monanga, peut-être nanga natanga bakombo na bango te, ozo comprendre? Mais mikolo tozalaka na maison ya Jérémie Chabane, jour azosala inauguration ya maison, tozalaki na Thérésia. Balobi motu tokota, moto ya liboso akokota, babenga motu moko akota mpo asigne livre. Sikoyo babengi nga. Ntango nga nakoti na Therese, alobi bokanisi nde babengi epela, epela mokolo na nga. Epela mokolo na nga te, mais babengi ye, peut-être bapesi avantage ya mosala na mosala ya mokolo. Ntango nga na na 88 wana, naza mosala wana, bango bazakende wapi? Et puis nazaki classe, bakasa te que je suis bourrique. Moi, j'ai bien étudié, moi j'ai dépensé aussi mon temps pour aller à l'école. Donc naza nango mpena, naza na bagage na nga, nawutaka classe, nakenda na théâtre. Bango mpe bazali kokende kosala théâtre, nayebi kokende classe, nayebi te na suka nango bazosala. Ozo comprendre? Po ti bakoti na théâtre, bakoti na âge nini? Avant baya, baza kosala nini? Ozo comprendre? Faut kolandela wana nyonso mpe, parce que bango na mokolo na bango na théâtre, mais na mbula kobotama facile mes t'es ouverte. Bemba ngo boye mpe mona ngo bien, ozomona? So mokolo akoma koma mobali, nzoto emembaka, omonaka nzoto yango eteba, omonaka moto akomi mwana oyo oza lisusu na kolongono te boye boni, omonaka matama oyo biso ebubuki ba bakokanga bandi te. Ozo comprendre? Bakokanga yango bandi te, elongi ezolakisa miroir. Nayebi nzoto elembi déjà. Na nzoto elembi, kasi elembi na age nakomi nango te, mais elembi na age ya bango te. Oyo nde elembi na age na nga. Soki nzoto na nga elembi boye, boyo bango elemba ndenge? Nga naloba malamu, me bokobongola nga mabe. Oyo nyonso alobaki, bobongoli mai vino, bokomisango masanga gene. Voilà, l'histoire mwa moke ya koyeba na yo pour que tosisa na biso, ya kobanda na yo début na yo ya mosala oyo ya théâtre, mpo babi oza mokolo na âge na nde mwa histoire kaka mwa moke. Ozongisila nsima, biso baa tokomi na suka boye. Tokomi na suka te, mwa histoire kaka moke, puis voilà, tosisa. Na banda na église na 5 juto na Kingabwa, exemple point chaud. Na longwe, naye kokende, naye kokende na nakutana ve nani, président nani, Masasi, ayaka na kojoue théâtre ya spectacle. Kabamba nastimi ye, apesi nga adresse. Ntango nakoma okende kuna, nabosani, naleki, nake na groupe moko boye, Sakaroni Théâtre. Nalongo na Sakaroni Théâtre, nakoti na Minzoto Wela Wela. Nalongo na Minzoto Wela Wela, tellement nayekolaki su na danse, naki Empire Bakuba na 2000 ans. Ah, mwa retard, hein? Ah, malembe, mpo bazuzu bazomona ke nabinaki liboso na bango. Nabinaki parce que nazali na besoin art na nzoto na nga, esala nga artiste complet nde nazalaka. Ozo comprendre? Nakie kobina danseuse na minzoto na Empire Bakuba na 2000 ans. Ntango bayobetaka bonane ya 2000 ans, bayebi mokili kokufa, ngai nasala bis encore na Barumu. Premier spectacle na ngai nasala na Empire Bakuba. Ozo comprendre? Na 2000, peut-être bayebi te eza na age nini. Wana Pepe Kala akufi? Pepe Kala sakufaki. Ok. Oh, yena ba joli bébé te. Tozali na joli bébé, Pepe Kala kufa, ba joli bakufaki te. Ok. Na kasi wana nda bakena KVK poto. Non non, nga na yaki na koti wana na bato baza na bungi, bazali na papi tax, bango nyonso baza na makabwani te. Na ba vie bilo. Nde biso toyo na yokota. Ozo comprendre? Eh. Bon, na yoko na Empire Bakuba na 2001, na ye na Chic Choc Loyenge. Comme danseuse. Comme artiste et comédien. Ok. Ozo comprendre? Danse na ye na comédie lisusu. Na ye na kati ya Chic Choc Loyenge na kuti orchestre. Lokola danse ya na nzoto. Faut ça, faut na exploiter. Ok. Kotisa mosusu. En même temps nazosala théâtre, en même temps nazobina. Oyo nga naza, donc naza mpena Na ba Al Pacino. Eblende, oui. Soki otali zwa album ya Al Pacino. O Ange Jonathan, otala wana album wana, omona nga na kati ya clip wana, tolunda na ye bitumba boye. Soki otali obimisa mpe nga so na age na nga bien bien. Otala mpe na age na bango, ah? Na Jonathan Moussa. Zwa album wana, zwa temps conserve yango, omona nga. Ok. Omona nga tozali ngai ya lourd na quelque Bidalo apo pe ndi azala. Ah. Tala mpenza kaka omona nga. Koyeba nga. Et puis okoki kozwa ata bafilme oyo mosusu ya kala, obende otali bafilme neti bafilme ya Moscovitch, otali omona nga mpenza obi te azali na mwana moke, kasi ti boni nakomisa nga mama mama na bango. Zela na foto yango te, nazo comprendre te ndenge baninga nga nakola bango nakoma mama na bango. Nayebi te bon. 50 ans, ba mama misusu pena ba. Non, nakokisi 50 te. Nakokisi 50 te. Te. Oh. Vrai? Wana 40 combien? Ah, bon, naza ba 44. Ba 44. Ok. Basola pembe. Voilà. Ba 44. 50 na osi te. Na osi 50 te. Mokolo kosa 50 na benga bino boya. Ok. Eza fête, une grande fête. Ouais. Nazela yango makasi. Voilà, donc tozokende na suka. Nakokisa siècle, voilà. Merci na bandeko nyonso. Dieu merci. Ochichi wana. Tala ngai. Ok. Tala. Moni oyo. Ah, wana vie de loin. Moni oyo. Wana vie ya. Moni oyo. Jennifer. Bon, tala ngai. Tala ngai téléphone. Arrange-toi. Munga. Munga. Oh. Ombo. Eh, joli. Omona nga? Bien, nga bandu, oui, namoni. Oh, nga wana. Ah, ya nani Mambo Willy. Oh, moni ete. Sikoyo na kati ya nga na bina mokola banani. Ndenge naza. Oyo jeune fille. Tina biso photo tozala mpe pour ça. Boroto consommation na robe oyo. Voilà. Vous comprenez, hein? Et donc, soki tobi tozonga kaka na bakala, baimage tosalaki, soki otali oyo bato a mwa moke, mais azosala role ya kimama. Mais bango baza mikolo, bazosala role ya kimama te, ya ba jeune fille. Ok. Ya ba tiens, ba role ya ba mama, ba mama normal. Ozo comprendre? Mais nga nazosala mama comique. Donc nazosala fo nakota na expression. Donc faut oloba na ngai ezala nani ya kochanger. Voilà. Ozo comprendre? Merci beaucoup maman. Voilà. Mpe mwa tembele te, totikeli yo temps ya kopesa mwa mbote na 2 3 personnes na yo et puis ba projet nini ozango mpona 2024, Epela Ochichi, et surtout ke mwa mbote na 2 3 personnes, numéro de téléphone eza pime, natikeli yo mpe na micro. Naza micro na nga. Bakisa mosusu mpo son mpona ebele. Ezala bien mpona kitoko. Ok, napesi mpenza bambote na ngai ebele na excellence Jekoko Mulumba, balobi numéro na ye ezali 343, balobi tovote massivement. Bana Mwamba mobimba tovote mpo aza molobeli na biso ya Mwamba. Jekoko Mulumba, excellence, ye nde totielaka motema na limete. Bambote ebele na chéri Nono bater intelligent, balobi sombe bombula efasola epasola epanza. Bambote ebele, babonane na yo. Bambote ebele na ya José Mampuya, salon José Mampuya na Londres. Salon José Mampuya asali biso Airbnb oyo ezali na 10e rue na C. Biso bana Poto, bana Angola, bana Afrique du Sud. Soki olobi nakokoma na nga na ndako te, napema, oke kaka na 10e rue wana, okomona Airbnb José Mampui eza wana na suka kota hôpital, en face ya hôpital. Donc ozala l'aise, ozala kaka l'aise lokola oza chez yo. Comprendre hein? Voilà. Donc bambote ebele na mama Nicole Sanza Moi, bambote ebele na mama Nicole Sanza Moi. Tala kaka ye moto abongisaka loposo mpo loposo ezala kitoko boye, ezala ngebungebu, eh? Nkana babonani na bino nyonso tu bafanatike mama Epela, bambote ebele na vie na nga Adisha moto maître Angbanzame beba zibeba misali mwa batemps vie na yo mona yo te na ye te so oza sukini te poane. Bambote ebele, bambote ebele na bafamille, famille Onomanga mobimba, famille Onomanga Ignace Woko, bambote na bino, babonane na bino, Nzambe abakisela bino ebele.